Chers compatriotes, mbote na bino nyonso partout bozali, bino moto mesana kolanda nga mpe bino moto mesana koyoka ngai. C'est regrettable, bandeko, parce que baninga na biso ebele ya Baluba, jusqu'à présent ils comprennent rien. Bokomona video na kotiela bino awa, motu ya FCC, Kabila atindi ye abima aloba, parce que Kabila a l'impression que les Baluba ne comprennent pas jusqu'à présent. Amonaki badéclaration ya Zacle, ayokaki badéclaration ya Mokuna, ke Mokuna ti lelo azocomprendre kaka rien. Yango wana olia asala bango mabe, atindi moto na bango aloba, afaire comprendre Baluba ke Tshilombo aza ya biso, biso moto kopesa baordre ya kosala: sala boye Tshilombo, kosala boye te Tshilombo, sala boye Tshilombo. Biso moto koloba, parce que FCC CACH eza ya Kabila. Donc ntango bakendaki na baélection, candidat congolais azalaki ne kaka moko, ezalaki kaka Martin Fayulu. Donc Shadari oyo nani, Tshilombo, bazalaki déjà na camp ya FCC avant baélection ebanda. Donc même Tshilombo, ntango azoyoka Baluba nde bazoloba, azocomprendre bango te, parce que ye Tshilombo asignaki déjà babiloko na ye ya koteka mboka. Alors donc ndenge aza wana, aza na basous ordre ya Kanambe. Toyoka nanu, bandeko. Mpe oyo biloko na biso tosalaka na bapacte na biso, tosignaka ya franc-maçonnerie, sauf le fait place oyo bozoloba l'opprobre, tout ça, biso tolobaka j'aurai la tête coupée. Mais yango oyo mpenza biloko na biso. Voilà, bandeko, boyoki. Alors nauti kozwa en attendant naloba wana, totala su oyo. Le constat est que le nouveau président n'a pas de marge de manœuvre. Or, le service de la population ne peut pas attendre. Le peuple doit être servi. Et pour que le peuple soit servi, il faudrait que le président ait tous les attributs d'un vrai président. C'est pour cela que nous avons toujours dit: il faudrait aider Félix à devenir le président de la République, qu'il soit capable de prendre des décisions pour l'intérêt supérieur de la nation. Mais nous constatons qu'il est coincé par l'ancien régime qui est encore majoritaire. Donc pour que Félix devienne réellement le président de la République, avec tous ses attributs, il faudra que l'influence de l'ancien régime diminue. On ne peut pas avoir les deux à la fois. Alors, mes chers frères et sœurs, vous avez suivi les prêtres, même lui, j'ai l'impression qu'il, jusqu'à présent, il ne comprend rien. Il ignore même que Félix Tshilombo a conclu un pacte avec le diable. Donc, il faut asalela diable. Donc, Yesu azoluka ke Tshilombo azwa batribu nyonso oyo mosala Nzambe oyo président azwaka, eza pratiquement impossible, parce que Tshilombo a conclu un pacte avec le diable. Boyoki ye moko ndenge azoloba: epai ya malamu epai na bango ezalaka fo kokata motu. Ntango bino bozoseka, bango bazomona bozolela; ntango bozolela, bango bazomona bozoseka. Donc vraiment ezalaka le contraire. Alors bandeko na ngai, natangela bino note moko Baluba batindeli nga awa mpona korappeler ngai. Balobi na nga boye: RDC, ordonnance numéro 71/020 du 26 mars 1971 octroyant massivement la nationalité congolaise aux Rwandais et Burundais que tozobenga lelo le Banyamulenge. Oyo Baluba batindeli nga mpona kofaire comprendre ngai ke Mobutu, ntango bana komela diamba na ye, asalaka ordonnance na 1971, na le 26 mars, apesaka Barwandais, Batutsi rwandais na Baburundi, na Baburundais nationalité. Apesa ye bango mpenza, akabela bango yango, ça c'est sûr. Mais ntango ayaki koloba abotola bango yango, ezalaki sans ordonnance. C'est ça le problème. Ntango apesi bango yango, apesaki yango avec ordonnance. Mais ntango aza kobotola bango yango, ordonnance eza te. Donc il était un président malade. Alors, à titre de rappel, yoka awa balobi nanga boye: pour rappel, Félix, 8 ans, était en troisième primaire. Ngbanda, 25 ans, travaillait et tuait les gens avec Mobutu. Lelo ekomi Félix ateki mboka na Barwandais. Tobanga Nzambe. Ndeko, jusqu'à présent, quelque soit la vérité oyo ezobima, mais les Baluba, j'ai l'impression que les Baluba continuent à soutenir les traîtres Tshilombo, malgré ba vérité ebele oyo ezokobima, mais baza komaintenir kaka baposition na bango. Alors naye kokamwa awa, bazorappeler nga, balobi nanga bien que na rappel, pour rappel, Félix, 8 ans, était en troisième primaire et que Ngbanda avait déjà 25 ans. Na comprendre te komba Ngbanda eyo okota ndenge nini, mais balobi na ngai eza rappel que Tshilombo na 8 ans ayaki na troisième année primaire, tandis que Ngbanda ayaki na 25 ans, il travaillait déjà et tuait les gens avec Mobutu. Bongo lelo bino ozoloba Tshilombo ateki mboka. Non, peut-être bozo comprendre te. Biso tolobi te que Tshilombo ateki mboka. Tolobi Tshilombo aza traître, acoopérer na baagresseur. Mes chers frères, chers patriotes, il y a une nette différence entre rébellion et agression. Nous, nous sommes agressés. Rébellion epai na biso eza te. Rébellion elingi koloba nini? Banani babengaka bango barebelles? Bacongolais oyo base révolter mpo bamoni que mboka eza na démocratie te. Ale batomboki, bazwi mpe bamandoki to bazwi bamoyen ko se défendre mpo balongola mboka na bowumbu. Bango wana nde babengaka barebelles. Donc rebelle azalaka Congolais, rebelle azalaka kolo mboka. Mais oyo tobengi agression, agression ezali baétranger, baza na droit te, parce que la RDC, c'est un État indépendant et souverain. Donc baza na droit te ya koya koagresser biso. Bongo na biloko nde kosalama te. Alors bandeko na ngai, biso nde toza bapaya awa na mboka neti bafrance, toza na bamikanda, mais ekozala un jour pratiquement impossible biso tosenga Montpellier, tolobaka te bopesa biso Montpellier, Montpellier ekóma na compte na biso baétranger oyo Bazaïrois to banani. Alors bandeko na nga Baluba, Kabila akomema bino ntina suka, parce que jusque là bozo comprendre te que Tshilombo basombaki ye. Tshilombo aza traître, mendiant. Basombi ye, baexpliquaki bavérité tout et Tshilombo andimaki ye. Ntango nazomona na prêtre ndenge azoloba na bato mosusu, ezopesanga mpasi. Donc bozo comprendre rien. Tshilombo andimaki oyo nyonso Kabila alobaki na ye. C'est vrai que makambo mosusu asignaki, il était ivre. Makambo mosusu azotanga te, Kamerhe azosigner se yango. Mais mundele alandaka signature yango. Namoni bazwi ye mpo na balkanisation, parce que lokola tozo reconnaître Tshilombo président, aza, pardon, aza Congolais, et que bamindele bareconnaître que biso tondimi ye azali président. Donc liloba nyonso ye azoloba eza koengager république. Bamoni que mpo babalkaniser mboka na biso, il faut ye aloba kolo mboka. Omoni que bamindele, système nini baza na yango? Parce que Est sekenda, Est bazosimbisa yango na Rwanda. Est kozala Barwandais te, mais baza kosimbisa yango na Rwanda. Comme ça bato bagéraka mokili, babanda ozwaka biloko na bango oyo basimbisa na Rwanda. Faut kocomprendre, il faut kosalaka baanalyse moko malamu. Est ezokende na Rwanda te, Est bazosimbisa yango nde na Rwanda. Donc so baanexer yango na Rwanda, bino ozomona neti eza na compte ya Rwanda, mais eza na compte ya Rwanda te, eza na compte ya bato badirigeaka monde. Bango nde sikoyo bando ozwa part na bango. Évidemment bazwi baka mwa part, bapesi pa ya Barwandais. Donc bino Barwandais, na part oyo ya biso oyo boza par exemple na 5, 95 eza ya biso ba 8 pays wana mosusu oyo totanga déjà. Donc bandeko, faut kosala bavrai baanalyse, bokomprenaka bamakambo yango wana. Ekozala na biso très très difficile. Ya korécupérer côté kuna ekoki kozala possible, mais kozala difficile. Bandeko na ngai, dernièrement nalakisa bino image moko boye. Kamerhe, en tant que directeur du cabinet, azongi na triomphe, azongi, bayambi ye na ndenge moko kosakana. Bandeko na ngai, bopousse baanalyse kama mosika. Na pays nini bino omonaka directeur du cabinet abimaki, azongi, bazoyamba ye ndenge wana? Bokeba. Kamerhe ayebi ke après Tshilombo, ye akokoma président ya République. Ndeko, geste nyonso to acte nyonso posé par des agresseurs eza significatif. Bino mosusu bozokende biloko boye te, bokendeke ndenge wana te. Alobi tokende, bayambika. Ntango boyambi ye ndenge wana, film eke na communauté internationale. Jour ya koleka so, bino olobi kaza étranger, babi: "Oh, mais botala baimage, botala baimage ya Kivu, botala baimage oyo eza récente." Donc biso tozotravaille te. Nalobaki na bino ke Kanambe n'a jamais dit que Tshilombo était son partenaire. Non, aloba yango te. Tshilombo moto alobi yango. Kanambe n'a jamais dit que Banyamulenge bazalaki Bacongolais. Tshilombo moto alobi yango. Baza koutiliser na biloko wana nyonso. Bandeko na ngai, donc nalakisa bino ka mwa biloko, video oyo ezopesaka mwa pasi. Mais avant natia yango, nakoki kotia eloko moko eza neti rappel comme ça. Kamwa rappel wana ekoteya biso kamwa moke, makambo kamwa mingi. Alo, bandeko na ngai, botala yango. J'ai suivi avec attention le discours provocateur que Shadary Ramazani a fait. Tout le monde le sait. Shadary Ramazani et Hippolyte Kanambe n'ont pas été élus aux élections dernières. En tout cas, le peuple congolais ne les a pas votés. Ils n'ont pas voté ces deux Rwandais aux dernières élections présidentielles. De quel droit ce Tutsi rwandais parle encore au Congo? De quel droit ce Tutsi rwandais parle encore au Congo, qui n'est pas son pays? Il parle par la démocratie de merde que l'Occident nous a imposée. Il parle au nom de la démocratie de merde que l'Occident a imposée au peuple congolais ces 40 dernières années. Voilà un génocidaire tutsi rwandais qui devait terminer sa vie à la Cour pénale internationale. Mon message à Félix Tshilombo. Je sais qu'entre un frère rwandais et un neveu, le choix est clair. Et je sais, je suis scandalisé ensemble avec les ancêtres de Bakongo, les ancêtres de Baluba qui connaissent les liens de sang qui unissent les Bakongo avec les Baluba. Mais mon neveu Félix Tshilombo doit éviter de dire des conneries du genre: les Banyamulenge sont des Congolais. Non, non, non. Ce sont des Tutsis rwandais. Ce sont des Tutsis rwandais et non des Congolais du Kivu. Je sais que ta femme est une Tutsi rwandaise, mais il ne faut pas confondre les problèmes sentimentales avec les affaires de l'État congolais. Car entre les États, on n'a pas d'amis, on n'a que des intérêts à défendre. Mon message à Hippolyte Kanambe. Je sais. J'ai fait beaucoup de discours de sagesse à ton égard, mais faute à cause du soutien que te porte l'Occident, tu n'as pas suivi eh, bandeko, c'est vrai que eza message ya Mbutane Mwanda Tsemi, bravo mpona ye. Ye alobaka na kati ya Kinshasa, abombanaka te. Mais nde nayebisa bino ke baminiti mpa na nga vraiment eza ya kotanga, donc il faut nakende ke kamwa moke mbangu mbangu. Alors nazotia eloko moko ya 5 minutes, bonatiela bino eloko wana boyoka. Nani nabengi ye nani? Voilà, totala na moto oyo, un chien de Kabila ya, boyoka ye. Vous prenez deux garçons. Un s'appelle Kevin. Kevin est né à Stockholm. Des parents et des mères réfugiés, hein? Réfugiés économiques que nous on appelle les réfugiés politiques. Bakende koluka vie. Bakomi na Stockholm kuna, baboti mwana, bapesi kombo ya Kevin. Kevin a grandi là-bas, il a 20 ans. Kevin, il parle anglais, il parle suédois, hein? Il parle suédois. Le lingala, il comprend un peu parce que les parents parlent le lingala à la maison. Mais la musique congolaise, il ne connaît pas. Soko otieli Werrason ou bien JB, ayoka kango makelele. Ça, c'est Kevin. De l'autre côté, tu as un garçon qu'on appelle Aboubakar. Aboubakar est né ici, dans la commune de Kinshasa. Mwana ya Bandingari. Hein? Papa, maman, sénégalais. Non contesté, hein? Vraiment des Sénégalais. Aboubakar est né à Kinshasa. Aboubakar a grandi à Kinshasa. L'endroit le plus éloigné na vie na ye oyo Aboubakar akenda, bakendaka excursion moko na Kisantu. Hein? Kote kolongwa na Congo kaka ntina Kisantu, azonga. Aboubakar maintenant, lorsque le léopard perd, hein, léopard epoli, Aboubakar aza na appétit te, il n'a pas envie de manger. Lorsque le vieux Tshisekedi crie comment voler mes voix, Aboubakar est dans la rue parmi les commandants UDPS. Hein, dans les quartiers, on l'appelle Abouba. Aboubakar est là, na ba polémique ya Renaissance contre DCMP. Hein? Abouba aza na kati. Bon, entre Aboubakar, fils de Sénégalais, et Kevin, fils de Congolais, qui est Congolais? Ok. Oaza mato ya koyoka. Bandeko, bozomona bachien oyo Kabila abimisi, eza mawa. Oyo komona soki alowaka, soki nani, eza kutu na besoin vraiment ye te. Bachien oyo Kabila abimisi, abino bokende koloba. Nakosa bwana, nazoloba mambo eza vérité. Félix n'a jamais été élu. Félix n'a jamais été élu. Shadary, il avait battu. Na okende na mosika te, banani banani, je parle que des deux candidats, candidat na biso oyo biso totie président de la République na oyo totiaki candidat président de la République. Na okota na cope baninga mosusu te, je reste na cope na biso ya FCC. Donc Shadary avait battu Félix dans l'élection. Avait battu Félix. Souvent comme président de pour Kabila. Félix était carré mpe deuxième bord na biso, candidat na biso FCC, candidat bis. Caméra eza bato wana. Bango taki candidat na biso bis. Mais Félix s'est présenté sur la liste de l'UDPS quand même. Azalaki candidat na biso bis, candidat na biso ya FCC bis. Shadary, bon te, Shadary ya mosusu, mwa bitumba ekobima, mwa guerre, mwa désordre te. Félix, kimi eza na mboka. Donc Shadary avait plus de voix que Félix. Plus de voix que Félix. Et Fayulu avait. Te, na bino nakota kopa. Te, mais tokeka na logique tina suka. Te, nakota kopa. Non, mais yo otobi ba résultat, yebisa biso. Nga natikali na cope na biso ya FCC. Yebisa biso yo. Cope na biso FCC CACH, po FCC CACH ya cope na biso. FCC CACH, Kabila moto asala yango. FCC CACH, Kabila moto asala yango. Si je comprends bien, Shadary alekaki Félix na bavoix. Na bavoix. Donc Kabila contrôlait la CENI. C'est Kabila qui a ordonné à Nanga de publier Félix alors. Te, nakoti na CENI, eza cope ya l'État congolais. Nga nazotikala. Va jusqu'au bout de ta logique. Nalobi. Shadary a été élu plus que Félix. Nalobi. Kabila a décidé à comme ça Félix président de la République. C'est un syllogisme correct. Donc Kabila pouvait dire à Nanga proclamer Félix parce que c'est Nanga qui a proclamé Félix. Soki olingi, organiser mission mosusu où on va parler de l'État congolais, wana tokoloba sikoyo mambo elekaka na kati ya l'État congolais. Mais mission oyo eza mpo toloba mambo ya FCC CACH. Donc nakotikala na oyo etali FCC CACH. Nazobeta lisolo ya mokonzi ya FCC CACH, mpo FCC CACH. Coalition FCC Cash eya na mokonzi moko, Joseph Kabila Kabange, c'est lui le chef de la majorité. Le président de la République est le chef de l'institution ou l'institution chef de l'État. Donc Félix a étiquette, bato ba étiquette, ba raison alors. C'est Kabila qui décide, c'est lui le chef de la majorité. C'est un peu. États-Unis, attends, les États-Unis. Trump appartient à un parti, non? Le parti républicain. Trump a mokonzi ya parti républicain. Est-ce que Trump a mokonzi ya parti républicain? Parti républicain eza na bakonzi nango te. Et puis bakonzi ya parti républicain mpe badesidaka mambo États-Unis. Babengi mpe Trump, otambola boye, otambola boye, atamboli mpe ndenge wana. Kabila babenga Félix, otambola boye, otambola. Obenga ye mpe aye boye, otambola boye, otambola boye. Aestali yango mpe nde Kabila alobaki. Po aza chef na ye na FCC Cash. C'est grave ce que tu es en train de me dire. Oh, c'est le patron du FCC Cash, les regroupements politiques. Donc Kabila, c'est le créateur, Félix, c'est la créature. Moto a créé COP wana Kabila, moto a créé yango, a créé FCC, a créé FCC Cash. Ah, moto kutu kutu mosika, moto a créé Cash. Moto a créé Cash, Joseph Kabila Kabange. Abengi alobi o masa longwa wana. Longola ba aventurier wana oke mosika te awa boye. Zala na mutu na nga obodi ekoto. Masa nde na Kenya yambela nga bato baye mpe boye bon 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 je ebetami FC cash ebotami FCC koto cash koto baye kosangana FCC cash créateur moto akolo masolo nyonso FCC cash c'est Joseph Kabila Kabange. Donc moto akomisa Félix président de la République, Joseph Kabila Kabange. Cash te Kabila moto a créé cash. Félix ayi candidat cash. Kabila créateur ya cash. Te biso okasa cash ya bord mosusu ya libanda te. Cash ya bord ya Kabila. Félix a créé Lamuka. Ba Félix, ba Kamere, ba Muzitu, ba Fayulu, ba Katumbi, ba créa Lamuka. Ba Monseigneur Mosengo, hein, Cardinal Mosengo, ba Mundelo nani, ba Georges Kobos, ba Georges Soros, ba Georges Soros, ba nani, bango ba créa Lamuka. Ba oyo docteur Mukweni ba créa Lamuka. Félix batikala créer cash te. Cash ya création ya Kabila Joseph Kabange. Moto a créé cash. Bana mai bolongwa kuna. Botika mindele wana basala na ba nègre d'intérieur basala na bango bino boya awa. Camp nationaliste yango. Bozwa pouvoir yango. Na créer ba te bo créer bord. Bo créer plan na bino boya tosangana na biso bo créer bord. Ba créer bord. Initiateur ya Donc ntango asanti sikoyo ke Shadary esala mwa makelele, bon abimisi deuxième. Voilà. Plan B. Plan B. Est-ce que omoni te que na biloko oloba oyo Mukuna na raison ntango azoyebisa biso que il faut finalement boyebisa biso deal wana FCC Cash ya nini? Te, te, Mukuna okota lola te. Mukuna okota lola te. Si on bâtit sur l'histoire politique d'un pays, la France a bâti sa constitution de la 5e République par rapport à l'histoire récente de la France. Le Congo, notre constitution, le législateur a tenu compte de ce qui s'est passé en 1960 entre Lumumba et Kasavubu. Le législateur en a tenu compte. C'est pour cela que vous allez voir dans la constitution, il y a des conditionnalités pour dissoudre. Et surtout, le président n'a pas la décision de dissoudre. La constitution dit que le président prononce la dissolution. Non, c'est parce que la constitution dit. On peut lire. Non, l'article 148. L'article 148. La constitution dit que le président peut dissoudre. Non. En cas de crise. Prononce, prononce, prononce. C'est ce que la constitution dit. On prend la constitution. Allez aux articles 148. En cas de crise persistante entre le gouvernement et l'Assemblée nationale, le président de la République peut, après consultation du Premier ministre, du président de l'Assemblée nationale et du Sénat, prononcer la dissolution. Le français est clair, il parle de prononcer. Et on met des conditionnalités. Les conditionnalités qui sont mises ici, Ezaki, sauf qui Premier ministre aboyi, le président ne peut pas prononcer la dissolution. D'ailleurs, celui qui constate la crise, ce n'est plus le président de la République. Par rapport à la crise de 1960, le législateur alingaki tobandela sous crise wana na 2006. Donc, celui qui constate la crise, c'est le Premier ministre. Lorsqu'il perd la majorité au Parlement, lorsqu'il ne peut plus gouverner parce qu'il y a un blocage au niveau de l'Assemblée nationale. C'est là où il demande au président que je ne peux plus. gouverner. Le président a deux solutions. Soit il demande à la majorité parlementaire de lui proposer un autre Premier ministre avec qui sera en osmose avec le Parlement, soit il dissout le Parlement pour aller chercher une autre majorité. Mais le président ne peut pas dormir parce que le président de l'Assemblée nationale afingaki ye, baswani, après alamuki na ntongo abi: je dissous l'Assemblée nationale. Non, po parce que coordonnateur ya FCC na coordonnateur ya CACH bayokani te, je dissous l'Assemblée nationale. Oh, parce que a signé ordonnance moko qui ne respecte pas la Constitution. Le Bandeko, nalembi nzoto. Nayebi te bino mpe so bolandi yango, so bolembi nzoto. Nazalaka na Baluba un certain moment. Bango, force na bango ezalaki Tshilombo, après une année, akodissoudre assemblée. Alors soki adissoudre assemblée, epai wana nde bango bakozwaka mwa force. Or Kabila aza na bajuriste nyonso batravailla constitution na ndenge moko. Donc même soki oleki président, oza na eloko te. Na banzi boyoki kuna nde balobi ke aza na droit ya koprononcer, mais aza na droit ya kodissoudre te kao. Donc ndeko na ngai Moluba, ndeko na ngai Moluba, comprendre ke Tshilombo aza rien. Tala tato azoloba, moto ya FCC, babi kende koloba, bato bayeba ke FCC CACH eza ya biso. Alobi clair, eh? Alobi bango basalaka Lamuka, ba Tshilombo, ba Fayulu et le reste, mais FCC CACH elaka te. Kabila na bato na ye ya mayele basali FCC CACH. Babidi yaka bakote oyo, kote makambo yali yaya, kote oyo yo tika na kote kuna. Babenda ye neti mwana moke. Ntango oza traître, mendiant, okokende neti mwana moke. Ake neti mwana moke, abeta basignature na ye. Balobaki le 24 makambo fo eza na estali te. Ezalaki Mukuna ne comprenait rien. Eza mpe na Baluba ti lelo. Makambo natangi, ozomona tika Baluba wana bazo comprendre te. Mpo na bango Tshilombo aza président, baza kos'attendre na quelque chose. Eza mawa mingi, bandeko na ngai Baluba. So bozolanda nga, bos'attendre na rien mpo na Tshilombo. Donc Tshilombo ndenge aye wana, aye koconfirmer nde koteka pays epai Barwandais bakoya kozwa te, bakozwa yango sikoyo na compte ya Tshilombo. Voilà pourquoi Tshilombo batie ye wana agérer. Omoni Mwanda Tsemi, Mwanda Tsemi ntango abimaki, akanisaki nde Tshilombo moto abimisaki ye. Balakisi ye video, babino tala moto abimisi ye wana kuna. Ntango atali video, aregretter. Ntango abimi, ntango babimisi ye, abi na kosala badéclaration après 2 mois. Pourquoi abengi na kosala badéclaration après 2 mois? Parce que oyo ye amonaki elekeli ye, parce que tata oyo Bazaïrois bakomisi mayele ya kosakana te. Donc nyonso basali mpona Tshilombo eza filmé. Donc Tshilombo azokima humiliation. Abi mpona azala humilié te, fona azala boye, parce que so babine kaka tala video, Tshilombo azongi nsima. Ndeko nanga Baluba, bolandaka bavideo nanga, bos'abonner. Nalobaka na bino, jour bakolakisa bino video wana, parce que un jour bokomona yango. Soki matata ekozala, un jour bokomona yango e bokoregretter. Bandeko na ngai, eza mawa. Tala ndeko ndenge abimi, aza koloba, azobanga na ye kutu rien. Soki Tshilombo azalaki président ya solo, nde bakangi ye te. Banda Tshilombo akomi, bazokangaka Bacongolais. Tozomona ta Rwandais mpo bazokanga ye te, bazokangaka Bacongolais. Kende na prison Congolais, sala boye Congolais. Sikoyo baza na idée kutu baboma Fayulu, Muzitu, mpo basepela. Alo bandeko na ngai, na banzi nazosilisa. Eza dernièrement, ndeko, soki otali numéro 238, tala soki otalaki déjà 237. Soki otalaki 237 te, tala soki otalaki 0236, parce que obanda koyeba makambo nini ngai azolobaka. Nalobela bino likambo ya Kamerhe, ce n'est pas pour rien. Kamerhe, directeur du cabinet, bayebaka ye te. Directeur du cabinet azalaka privé, bayebaka ye kutu te. Mais bomonaki Kamerhe, directeur du cabinet, awuti Bruxelles, aketi na Kinshasa. Peloton ya bato baye koyamba ye neti président ya République. Tshisekedi kutu bayambaka ye ndenge wana te. Ndeko, vraiment eza mawa. Alors totalaka mwa eloko oyo, séquence oyo moke, soki ekoloba na biso likambo nini mpo ekata. Papa ni filmer vile. Nous sommes en train de faire en sorte que tout soit remis à l'ordre. Il a été abattu injustement, comme venait bien sûr de le signaler. Nous demandons que justice soit faite. Nous allons faire de tout, nous allons user de toutes nos forces jusqu'à ce que les autorités comprennent que les étudiants ne sont pas vraiment proies et ça ne va pas être. C'est ce que nous allons faire, ça va devoir bien se passer. Alors les étudiants aujourd'hui deviennent très violents face à la police. Qu'est-ce que vous pouvez dire? Monsieur, il y a quelque chose de violent. Oui, c'était leur manière barbare. Et nous devons mettre fin à ça. Alors vous déplorez la façon dont on a tiré sur les manifestants? C'est ça, nous déplorons gravement. Alors vous allez Nous sommes très féroces et les gens s'ils tirent encore. Vous allez manifester jusqu'à quand? Jusqu'à nous aurons une solution. Partez, ça suffit. Mais le commandant a permis qu'on tire. C'est pas normal, c'est pas ce sont des étudiants. Ah, Johnson, bonjour. Bonjour. Vous êtes le président du Parlement des jeunes au Nord Kivu. Et notre jeune lâchement abattu dans la nuit du jeudi à ce vendredi, c'est quoi votre sentiment d'abord? Non, c'est toute une indignation, une consternation, parce que nous, ce que nous avons encouragé, c'est cette coopération entre les civils et la police. Le scénario tel qu'il s'est passé, c'est que les jeunes ont attrapé le bandit dans la nuit qui était armé et qui ont réussi à ravir la moto. Et après avoir récupéré la moto, comme toute population en colère, ils ont voulu brûler la moto. Mais non, la garde qui était à la station n'a pas voulu savoir qui sont ces gens-là, parce qu'ils n'étaient pas armés, ils n'étaient pas dans la brutalité, et qui a ouvert malheureusement le feu en tirant à bout portant sur ces jeunes, et qui nous trouvons que non seulement c'est une approche qui décourage ces mécanismes de collaboration avec les services de sécurité, mais également c'est inacceptable. C'est inacceptable qu'on puisse se réveiller chaque fois qu'on apprenne qu'il y a un jeune qui a été tué, et ça ne répond plus. Alors, il y a un élément de la PNC pointé du doigt d'être à la base de cet assassinat, mais jusque-là, ces allégations ne sont pas vraies. Oui, bandeko, nauti kokata yango mpo nazosilisa wana. Étudiant bauti koboma na, étudiant bauti koboma na Goma, étudiant auti kokufa. Yango bozomona kuna, ça ne va pas, bandeko na ngai. Tshilombo kutu aza ne kuna te. Mboka moko, mboka ya ndenge nini?